Seta ndo beta babiloko oyo senti bavoice baaudio ezobima ya kotonga, mpo Karine mpenza ye atonga na motu nyonso. Ye motu tu avanda na ye, atonga ye. Taka moto atonga na Liwambo Makiadi, moto abata kufa. Totala nazwi biso senti abeta babiloko wana na biso ke toyei kaka soki afandi kaka jamais kima bango na pharmacie, faute fragile. Nga nayebi bango kaka pa Karine ya kosala, nayebi kaka faute taka nakanga kisi wana, faute fragile. Ato nayebi ye atonga motu nyonso tu. Matika Songo, tukoloba te, aloba kutu sengi motu tofandi kaka. Ah, Matika Songo ndo oyo azwa baketch nanga, toya kozwa baketch na yo, azwa abinanga Janvier Matika Songo na ye, okute na ndako na ye moko boye kuna na biso, lutu mbeli sani na éponge esika moko na. Mais na eloko na osinga kaka mama oyo akobota Paris na ndenge mabe te. Toyokaka aza pasteur, aza ateyaka boyeboye. Avant kobanda koteya bato na CFMC, banana koteya mwana mwana yo, po biloko oyo azosala nayebi te, kolakisa batolo na yo. En plus mabele yango kutu tozomona kutu milamba oyo alati feza te ya kotelema. On dirait kutu amelisa bana site, on dirait amelisaka bana butu. Baninga bazala, ifo ezala ya bien, ezala propre kana kibusali te. Bongo ata yo moko na bato mpe oyo mosusu ozolinga oattirer bango, me nayebi te neti nganga mwa mobali attirer nango nga te. Biso tovanda na bango, biso topanzi équipe nationale na point. Talaka wana eyaki Sodome Congo, balesbiennes na kati, bapédés na kati, bato ya misala mabe na kati. Yango biso toyei kotala mpenza te. Biso toyebisa mfute, biso toyebi mfute, parce que toyotala mpenza na temps de conscience eyo osala. Machi Kasongo, Kasongo Machi, Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Makasi de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bonjour, bonjour mon hôtel, bonjour, bonsoir, et dépend de votre émission na bino Succès des Stars. Na ndaza déjà na invité na ngai Janvier Mokonzi. Mais akomo boya kombo yango bo découvrir ye pourquoi azoboya kombo akoma Janvier Wata. Donc ye moko ako expliquer bino pourquoi azoboya Janvier Mokonzi, bino boyebaka déjà na Janvier Mokonzi. Merci na bato nyonso to bocontinue pour toujours kos'abonner na page na biso Matika Songo TV. Donc papa apesaka bato solution, yaka déjà na solution, apesaka bato makambo. So oza na makambo na ozokoka te, oyeka po Matika Songo apesaka makambo. Nga abengaki papa solution na Janvier abeta masolo. Janvier, boni? Ouais, kitoko. Janvier Wata, Janvier la Pulga, Janvier tout pene ya TV. Bakomi biso esanité na yango suki na mosika na nga. Bana poto bayebi déjà change kombo, se change koma Janvier Wata, Janvier la Pulga, Janvier Totori na ya tembe tembe mpenza ya biso ye. Mais pourquoi changer directement? Ozalaki Janvier Mokonzi, komi bango Janvier Wata. Il faut changeaka soki kombo mozongi na ndenge ya mabe tabi liboko ezotima ndenge bakata yango, yango mwana na kati yango. Apparemment Mokonzi nde tamemaka kuna mpo koma Wata, nte change kombo wana. Te, amemanga te mpona kombo Wata. Ye tondo ya biso mibale, nga lokola dauphin na ye, tondo travaille en collaboration. Mais natalaka kombo mobina nazwaki ya Mokonzi, nataki na kombo nde memanga na baplace ya mabe, nando tambola so à l'aise te, nando na esiplef nakata yango, nano nakata. Beta na lisolo, Janvier, banda ozala ndeni na Karine? Ouais, tondo ozalaka lokola bato nyonso tu, mais mama mabe lega nde to yo ndo monaki ke Janvier chanza na ye. Talaka falema okovanda te, omona kaka oyo ozomona ndako na ye, oyebi sosi te. Babi ndako oyo babengaka ndako oyo olalaka te, bapesa. Sikoyo nga sikoyo nayebi ndako wana bien. Ndako wana alobenga ngo nini? Lojo. Biso mo toyebi ke so tolali, toyebi oyo esalamaka wana, toyebi makambo ebele ya mabe. Bakolo comprendre te ke Janvier avandi mpenza une année quelque mois na Karine. Oui, mpo balobaka Karine so ovandi na, ifo zala, ifo pika ampo asalaka bato bavideo pamba pamba. Aza motu moko alobaka bebanga na bato, mais Janvier avanda na ye bambula na bambula, ozalaka makasi. Suka efuza motema wana, nayebisa bato nyonso to baoyo bazokoapproche, nayebisa bango kaka bobebana. Yango lelo, tala lelo bana mambo, lelo bango mopanzana. Bakarine ayaka avec intérêt, mais ana facilité akopesa moto réponse ya mabe. Karine tozokabele na 10 heures, akobeba yo na 10 heures 1 minute. Ayebi nde bavandaka na bato te. Talaka lokaka ya Miriam ya mwana ngai na Poto. Yango mpenza asala ndenge wi akende Poto, baheritier bato osanti mpenza ke babunda makasi, mais talaka bapanzana. Oh, ya na epoke te, yaya na biso nyonso to ye aza yaya bastar nyonso, ya ni na tata ni na mama ni. Ye alatisa bato bakombo na ye ya bainsanité wana, oyebi bakombo ya malédiction, bakombo ya banzimsima te. Mpona succès te, wana succès mabe. Succès bien, il faut tambola, il faut ozala libre. Ozomona okoki kota avec club, ovandi mpendake loka bamia na so bambrasil bokomba so ayebisi jape tobeta mwa tour na shaba, tokolia mwa promotion moko mais bakombo lokola bakarine tobeta tour. Ntango ozali ntango na lak janvier wana, oyo ntango bakombo na ningotanga te. Est ce que nga nakoki eshame niveau bakolandanga bambangu? Nayebi so. Ezalaka envoûtement okoma po boyebi ke eza mabe, mais bozokangama na ye kaka pona bando olanda kaka bodiembela nsima po bozwa succès okoma. Nga kutu ezalaki te mpona kodiembela succès, ezalaki nde envoûtement, mais tellement nayoluka bapasteur, nayolakisa ngabi te kombo oyo oza nango eza kombo. Seke bazala vraiment nganga. Ntango nazolobaka dojo eza yaki ndako wana eza dojo, ndako esanza makila, obimi bozongi bokuti nga makila liboso ya porte, okokufa te. Parce que ntango naloba dojo ya mabe, sikoyo yango wana ozomona bakombo mosusu eza bakombo ozwa te. Nga mpenza kombo wana bana Poto boyebi te. Omona ti lelo mosanti mpenzake baleader nyonso ya mboka mpenza balimbisanga mpona nazalaka envoûté. Franchement, nazalaki envoûté. Santi mpenza basere na nga, banathalie Babia la Sublime na Belgique, abenganga: "Ah Janvier, yokangamaka boye boye boye." Ngabi: "Ah Nathalie, naza ah ya solo, toyokanga bi te." Donc nini yango oyeba te, makambo osanaki envoûté. Talaka ki envoûtement na kombo wana efingisanga bavedette na bastar ya minene ya mboka. Kando banda kofinga bato na caméra, oleka mpe liboso s'excusa. Te, na s'excusa te, mais bango bacomprenaki nayaki envoûté mpo nafinga bango na conscience na nga te. Ozomona déjà ntango bakende nayaki envoûté, babi: "Ah, mwana bato afinga biso na conscience nini te, azalaki envoûté boye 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 boye." Naosenga pardon poni? Non, peut-être po kozwa opportunité lelo oloba vraiment eza na kati motema ozalaki envoûté. Bamosusu bayebaka te ozalaki envoûté. Lobango ata lelo mwa os'excuse devant bango, bayeba. Te, kos'excuse eza mwa nga eza mwa kilo trop. Nakos'excuse te, mais bango bayebi kaka nayaki envoûté. Tant déjà na envoûté, naosala likambo oyo nayebi te. Mosusu bayebi kaka te mwana bato asalaki likambo oyo ayebi te. Parce que nas'excuse poni bango déjà bakocomprendre te asala likambo oyo afinga biso sans que ayeba. Moi déjà mutu déjà ezalaki likolo likolo, oyebi kaka déjà baenvoûté, ozoyeba te ke okóma liboma kompo okolia ni ozomona osala makambo oyebi te. Ozoka moto abengi liboma te, akobeta mbata, oyebi kaka ayani moto ya liboma. Sikoyo bato poto na bayebi kaka Janvier azalaki envoûté. Tala na ndova na mandona. Tomona bapublication ya Karine Mokonzi, osala bilamba babiema na ye, azolata bien te. Parce que Janvier nde ozali oyebi mami na oko banda obenge mami, mami na yo aolata bongo, soki esila ndeni egeno te. Charge na bango, moto asala bango mpasi ezalaki Matika Songo. Yayebi te wana bacharge ya Matika Songo ndenge na comprendre eza nango. Omoni fin succès ndenge ezalaka, succès eza esu te. Karine komozongi na cope na ye, Mati atalaki abi: "Ah, bapetits oyo bango bapetits moyo yanga courageuse." Mais akotima mosala alonga cope na ye, abanda kosala nde kotelema na balazamba cope na banda kotelema kuna balingwala wana na banini ya baro nini nabosana baplanète sono po yala neti na passage combien nini combien. Sikoyo otala mneke wi internet elingi so te, internet étouffement ya kofinga bato, ya komanquer bato. Bato baboyi, osanti pendeke bato baboyi, bakoma otala yango, osanti pendeke bavandi bana Poto mpena koma ovanda na bana bango loka baesprit popo, osanti vrai chéri, osanti mwa Taylor Vandam, bamare nanga, osanti bachantal wana, osanti lokola baedwige Ngombo bavandaka mpenza boye, baotala lokola bamamado na Bercy bavandi mpenza boye, baotala internet elingi so buzoba te. Parce que ya otala bi lokola internet na olia esu te, yango omoni azongeli cope na ye ya kotikala bolumbu, ya kotikala motakala, ya kosala boye boye boye. Biso toya babantu, éducation nini azopesa biso babantu, surtout biso bacongolais? Biso toza na so baaméricain te, po bango basala yango bongo, bamona yango normal. Mais ye azongeli cope ne ya makambo ne ya mabe quoi. Mais na eloko naosenga kaka mama oyo akobota Paris na nde mabe te. Toyokaka aza pasteur, aza ateyaka boyeboye. Avant kobanda koteya bato na CFMC, banana koteya mwana mwana yo po biloko oyo azosala nayebi te, kolakisa batolo na yo. En plus mabe nango kutu tozomona kutu milamba oyo alati feza te ya kotelema, ondire kutu amelisa bana site, ondire amelisa bana butu. Baninga bazala, ifo ezala ya bien, ezala propre. Kana kibosali te bongo ata yo moko. Na bato yango mpe oyo mosusu ozolinga o attire bango, mais nayebi te. Neti nga mwa mobali, attire nango nga te, esali nga ata yiti. Eza na bato ya atire. Te, nandimi te. Bato mpenza ke oyi balinga banzela ya bien, osentir te wana ekolo attire nde bato maboma. Mais bato aza normal mpenza nde namoneli mpenza ke Karine atiki nzoto wana. Kanda oyo boyo yango, mais mobali na ye akala senti tomona finga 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 kala nazongeli, parce que yo boyo yango wana ya na moto alandela yango vraimen alinga yango atika bongo. Te, omoni, mobali oyo yo moko olingaka na oyo alingaka eza différent. Neti senti Karine ye moto alinga ye. Tomoni ti alatisa ye baalliance ya bafiançailles, balinga ye, bazokomisa Karine, azoyembela Karine. Lelo sikoyo areconnaître azalaki mwasi na ye, peut-être mwasi na ye ya vie, yango nazongeli sikoyo yo bongo wana. Elongwaki ti fiancé bagende ekotaka, elongwaka ni basenti baloka bagarçon babosaniki eloko mosusu epa Karine. Kwa nga na ndenge oyo ovivaka, nayebi te kwa senti na nga boma Karine. Moto alinga asisa carrière ya Karine se senti wana, kwa makambo oyo asala Karine. Nayebi so yo Karine alinga akufa po bino bando ovanda Karine te. Nga na ovanda Karine ya Miriam ayebi makambo ya bastar place nango ya Arlette Dukens, ayebi bamakambo oyo naoloba. Nga nayebi bakisi mosusu te loka bafortifagel, fortifagel ya kisi estomac. Donc c'est ando beta babiloko wana, osanti bavoice baaudio ezobima ya kotonga, po Karine mpenza ye atonga na motu nyonso. Ye motu tu avanda na ye atonga ye. Taka moto atonga na Liwa Mboma Kiadi, moto abata kufa. Totala, nazwi biso senti abeta babiloko wana na biso ke toyei kaka soki afandi kaka Janvier kima bango na pharmacie phosphagele. Nga nayebi bango kaka pa Karine ya kosala, nayebi kaka taka nakanga kisi wana phosphagele. Ato nayebi ye atonga motu nyonso tu. Matika Songo tukoloba te, aloba kutu sengi motu tofandi kaka, ah, Matika Songo nde oyo azwa baketch nanga, toya kozwa baketch na yo, azwa abinanga Janvier Matika Songo na ye okute na ndako na ye moko boye kuna na biso, lutu, mbeli, sani na éponge esika moko. Na pointa kaka porte kaka boye, nakutaka Matika Songo kuna naye, nabotolaka baketch na ngai na kinda. Tala sikoyo, moto abimisa ye kutu, alakisi ye mpenza visibilité, bato lelo bayebaka kie carré. Mais atonga moto asala sécurité oyo abomba ye ke bakokanga ye te, ata bakangi ya kosala baintervention. Héritier Wata atonga ye, papa Hervé kutu koloba kutu te, amemi ye kaka concert moko kaka na Hollande, banini, atongi ye. Sikoyo oyebisanga, Fabrigas kutu koloba te, o te tobanda kokende ozwa bamontre, bilamba, badisquaret, banini ye epe. Héritier atonga ye, aza na moto akotonga te, atonga motu nyonso. Ya Miriam kutu ya bato, talaka avandi 7 mois na ndako. Oyebike na poto motu po avandi so na ndako na ye ya facile te. Bajilo Likabe ayebi mama na Romeo, basere na biso, babiju moyembi, osanti mama Fomfat, motema ya Gilenga Ntsebe, bayebi mpo bango baa bana poto. So moto azwi yo, akoti yo na ndako, navandi so pendant 7 mois, ofutaka ni courant ni gaz, en plus azwi charge no ya soutien, ya caleçon. Yo ozalaki kuna mpo confirme ke azwaki charge na ye, basoutien na bacaleçon. Déjà parti ya Kinshasa kutu, déjà Miriam atindaka bavalise eyaka mpona Karine. So bando omonaki ya miso adongenga na ba RTG eza ya Miriam. Lelo ya Miriam banda kasa pa ya Miriam tando olakisi nde ezalaka kude nde balataka boye. Banda akenda poto, nano namoni eloko ya malonga Karine alati te. Kaka ntango azalaki mpe ya Miriam ando omona, mais banda bakabwana ya Miriam, tala lelo akomi zubulu zabaka. Akomi na ye mope, abatiki na ye barancune, atiki na ye makambo ya kofinga, bandaki kosala yango na ignorance. Aza masta ya Fabrice, moto aza na problème na masta na ye, yango akofinga ye. Aza pure petite ya Jube Piana, moto aza na problème na Jube Piana, akofinga. Lelo sikoyo alobi atiki na ye makambo wana, akomi na ye mupe, akofinga lisusu bato te, akomi ne koyemba. Siko bozwa ye nouvelle wana nde. Te, omoni ke akokosa neka bato, ozoyebisa bato, omoni te akokosa bato. Lelo tofinga Jean Marie Lukulasi, député national élu du peuple, osanti kenda double brassard, bavote ye na provincial, national, mais auti ofingi kaka kala mingi te. Azoyebisa ye mpendaki abi nga nafinga kutu Fally Pupa mpo nafingelo, nafingi yo na nko seka change na ye te. Abatiki na makambo, akomi ne chanteuse. Bocompare na bayemi ya ladi. Te, kokoma chanteuse eza wana mabe te, okoyemba. Siko Karine na réputation aza nango, okoyemba. Est ce que musicien abeta, asala, beta baconcert mwa bashowcase? Ye soki aza nao un rancune du sang, bato balingaka ye nao te, balingaka ye kaka na misika. Ah, Karine asalaki bon, baseka, olongola bango bastress, mais ya pembeni boye aza na barancune ebele. Awa okomi musicien, est ce que yo akobeta ata showcase, bato baye? Malembe malembe, peut-être nde abandi moke moke moke. Avant mpenza ke oui atika makambo wana, ngai na olinga mpenza ke oui, Karine ana mama ne aza pasteur, mama ne na otomona otofingola Bible. L'heure oyo olie mbongo, olie mbongo bafuteli yo bandako mama, mbongo ya masumu, olie mbongo ya bainsanité. L'heure oyo ozotala montre te, ozosenga pardon mama. Banda kala ozalaka wapi mpo fungola Bible wana? Ton Karine banda kofinga, bosenga pardon yango lelo eya trop tard. Siko Karine ye monga siko na ngai aloba boye, omoni soki olingi mpendake wi bato balimbisa yo, asala émission moko abanda nano na bamécène, bamécène oyo afinga, mpo afinga na bamécène osanti ke vie na biso na Junior Mawete afinga. Na ignorance ka nde olobaki ke banda osala par ignorance, yango epasala yango. Ayebi makambo azosala, ye ayaki moto ya liboma te, ye ayebe ignorance te. Bino bozalaki na bino bato maboma. Ngai nayaki envoûté, ngai nayaki envoûté. Moto so aza envoûté, azalaka moto ya liboma, aoyeba makambo azosala te, ozomona. Mais ye ayebi ke oyo azosala, afinga ba Junior Mawete, afinga ba Chancel Mbemba, moto anda ofutele bandako, apele bakiti wana omonaka wana na ndako oyo akumisaka wana. Afinga ba Chancel Mbemba, afinga baprêtre ya makasi, ayokota so azofinga susu na bapoliticien, afingi na bamusicien minene ya mboka basala mosala malamu oyo lelo mpendake wi mbongo na bango m so ozomona mpe baotongela biso bamakadamu, omona ndake toleka mpo bango bakotisaka na kesi ya leta. Karine akotisaka combien? Afinga bango, afinga baFally Ipupa, afinga baWerrason, afinga baFabregas. Nani yango Karine afingi te? Afingi Héritier. Non, balobi Héritier batanda bende tanda opesi motu makasi, afinga bamusicien wana. Omoni Héritier, no bato bayebaka te ke bayeba no nde Héritier alaka te. Bona kolakisa bino ko telefone, tomoni makambo biso osala mpo biso toyaka pa la poule gâteau torine ya te. Même so omona biso bo répétition moko, bomoni janvier ye te, so une semaine pampapa. Po anini anda obengana ye? Alingaka kutu mambo afinga, mais tellement tolingaka ye trop. Omoni biso na bakarine toya bafanatique Héritier, mais Karine akende mpe fanatique Héritier te, ye aki fanatique ya Fally Ipupa. Ozomona, omoni kaka nde oyebi kaka na la zamba nde ezalaka bashege baza omi bana babenga oni bana oyaka nde obwaka mingi mingi bana nde mpe sikoyo Héritier mpe aza na bato nde balingaki ya bongo loka bakarine babiso nde ezalaka kaka. Héritier atindaka motu te ke Janvier ke efingelanga moto, ofingela mpo ya apporte ni. Ye banda ozala na azalaka na Karine, Karine ti azofinga bato, azalaki motu moko akopekisa ye makambo osala. Biso apekisaka même atanga mpe Janvier ntango azofinga ye, apekisanga na to afinga sele oscam, abenganga gangeli nga afinga, abengani nga, apekisaka message, apekisaka eza kaka ye moko. Ozomona so ndongo omona wana oyo bato maboma place Héritier azomona aza na toute tendance confondue ya bato ya modèle na modèle ya biso. Bajanvier tozali ya barene abiri nde bakarine mpe bandeko ozosanti mpenzake wi na bapd loka balekecu, ozomona osanti na biso tovanda na bango, biso topanzi équipe nationale na pointe. Talaka wana eyaki Sodome Gomorrhe, balesbienne na kati, bapd na kati, bato ya misala mabe na kati. Yango biso toyei kotala mpenza, biso toyaki envoûté, biso toyaki envoûté parce que toyotala mpenza na de conscience eyo osala na ovanda mpenza nango ndenge wi bamama mabe na Bercy baoteyanga, baya Miriam ya bastar baoteyanga, bavie na ngai Eric Bibita Jésus Central, motema ya mama Nina Boka baoteyanga, loka bavie na ngai DJ Genève, osanti pro, osanti na kati ya Paris mokonzi ya ba DJ nyonso, vie na ngai DJ Genève na kati ya Paris abenganga, baoteyanga. Nazoi mwa bato ya coup de fil de mwa lelo, osanti baCD de Panda, osanti ba Isaac Parker bazobengabenganga, baniki kutu bazobenganga, badomingini babenganga, baopesanga baconseil trop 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 trop. Motema Nzambe yango mona mofinga bato te, mais kolobaka vérité nde yango nde moto te naloba trop mingi eza vérité mpo nga nakosa te. Nga nakoka Karine te ayaka kosi te, nga nalobaka vérité, nga nalobaka mingi ezaka vérité yango wana. Bon, Janvier, merci. Tokóma biso na suka émission eleki nango bien. Mot de la fin te, dédicace. Mot de la fin nange eza kaka ke mama ani mboma lelo bopesi nga raison, osanti ke bana membre ya Karine bakomopesa nga raison. Ntango bandai koleka na oloba makambo ya Karine, mwana lokuta, mwana nate, bango bakobebana. Lelo tala soka Karine, bana mambo wana oyo babandaki kobeli na bambongo lelo bapanzani. Lelo bana mambo wana loka ba mare na nga ani mboma invisible, nga mikolo funga bando soutenir yo. Merci mpenza na coup na yo, naza mpenza de cœur na yo. Bino na paa Roger, naza de cœur na bino. Mais mabe kaka na nalobaka litambo ya Miriam, ande koloba bavérité. Ntango ya Miriam bakabonaki, bino tu bozalaki lisanga, bande kofinga. Ya Miriam boye boye bozoloba ya Miriam boye boye boye, mais lelo bopesi ya Miriam raison, epesi nga, esali ngai sentiment moko, bopesi biso na ya Miriam raison. Mpo nini tozoloba makambo oyo esalamaka? Tala lelo sort ya mère biso invisible ali mbongo, bazofinga ye Karine na bana mambo, bazofinga ye. Nazoyebisa mingi, nzela eza molai, même ata mi ya tembo bakofinga yo, papa Efemi bakofinga yo kala mingi te, pa Matondo yo kutokaka no vadi, bakofinga na makolo na yo wana po bakofinga yo. Pa Karine bafingaka, ozomona, bozala na bokebi, botalaka mpenza liboso place bokokende. Mpo nga déjà, biso bajanvier déjà, Nzambe déjà asungi déjà tolongwe na biso na bawumbu wana. Nakomi ape na bafans na ngai, bafans oyo bolingaka Janvier Wata, Janvier La Pulga, Janvier Totorina ya tembe tembe plus que tembe. Nabeka motu oyo akofinga bamusicien, ngai na kofinga ye na internet. Biso na biso, soki ka gauche droite na koloba na ngai, mais nalingi te bofingela biso bamusicien te, nalingi te bofingela biso bamédecin te, boyo bomela biso cope pamba mpo tovivre mpona bofingela biso bana poto te, mpo batindela biso loka ba Jordan Fonseca, garçon play ya Paris, tozalaka na ye lokola Junior Mopasa, mot de passe, mère na ngai Spe Popo, sans oublier Ambroisine Bokomba, mama sociale. Nabosani te babi ye moko Nathalie la Sublime, nabosani te wana mère na ngai Nathalie la Sublime, Babia, Nathalie Babia la Sublime de Belgique. Napesi bambote bato tu oyo bolingaka Janvier Wata, Janvier La Pulga. Songo obenganga +243 ya Willi Mushedi, code ya mboka. Bajoyeux anniversaire à toi, babike tota ofete lobi elekaki, mais tokontinue katalaka médecin na mboka. +243 ya Willi Mushedi, 89 50 53 549 wana ocontacte Janvier par rapport à concert esalanga biso. Nalobi mabe, yo me oyebi, mais par rapport à kistar star asengaka pardon te, na ndenge quoi. Merci, merci, merci vraiment. Tozalaki na Janvier, alobi obengaki ye lisusu Janvier Mokonzi te, akomi Janvier Wata. Merci vraiment. Mati Kasongo, Kasongo Mati, Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.